Pascal Mukuna ekokisi mibu misato ya bozalisa mina yango boyebate poso moleki basangana ki kuna na lobala ya 20 mai pona kokumisa tope pona kopesa maboko na FC Renaissance kokoba kosala mosala na bango boyelongo bani ndela libakuli na mokambi ya FC Renaissance mwana mboka Pascal Mukuna apesa ki penza sango ya kimia kobengisa bayimboka tope bayebonso bakumisa ka FC Renaissance kosangana na bomoko na kimia pona kokumisa kaka ekipe na bango tolanzi yango. Le bilan est positif. Ce qu'on a vu, c'est la télévision, la radio. L'équipe Renaissance est bien. Zoyez ennemi de Renaissance. Il a largement positif. Champion Péfrin, champion du Congo, il est en foot, il est en Afrique. Il faut tout ça, il est de plus. Tout ça, il Fibo na fibo.